toza ba professeur to banda kotangisa malembe tokenda mbangu te tolobi boye élection de 2023 oui mais condition soko moni ba tie mais na phrase c'est-à-dire la négativité voilà faut que bele ko wana condition élection oui mais avec condition est nini 1 identification de la population 2 recensement général. Il faut identifier ma fille qui mène en forêt équatoriale. Vrai ou faux? Vrai. Le premier habitant du Congo s'appelle le Pygmée. Ma Valentin Moubaki. Le premier habitant du Congo s'appelle le Pygmée. Il vit de la chasse et de la cueillette. Il faut identifier Bango, mode de vie na Bango. Bazo vivre ndengeni. Il faut le gars vivre de la pêche et de la cueillette. Il faut Félix Antoine Tshisekedi le moment qu'on tombe à son bateau de pêche après sa bango. De la chasse, il faut tout le kaba minduki oya kalawana, ba tolotolo, ba baou, to pesa bango. Vrai ou faux? Na yango, to kota na forêt équatoriale, to kosala 4 ans. Il y a identification. Comment on n'a pas cité? Elle tozo bima 4 ans. Tobandi ko recenser, ko identifier ba diaspora nyonso ko banda Belgique, tina Californie, tina Hong Kong. Toko beta une année, vrai ou faux? C'est comme 5 ans. Alors, tobandi siko identification de la population en général, 24 communes. Monga Fula et Kobeta 6 mois. Tiango Goti une année. Alors, à ce moment-là, Tokobenga Mendela Lambert Mende akoleka na ba parlement nyonso ayebisa biso article 70 alinéa 2. Le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation d'un nouveau président élu. C'est pour montrer que ce sont des la transition. Félix Antoine Tshisekedi au moins, nous sommes en train de travailler avec les Américains. Ils ont un mandat, ils ont une mission. Mission, la mission est à 100 ans. Est-ce que vous comprenez? Pour mission, il y a un Rwandais. Nous allons tirer attention avec les noms qui commencent par R. Si vous voyez qui Rouberwa a 5 pardon, mais tu as dit que à l'état qui, à le peuple congolais, à la chemise à Pembe. À le peuple Sangai, et ça va erreur du travail. On doit tirer attention avec les noms qui commencent par R. Rouberwa, Nyarugabo, Wakanyini King, Rwenzori, Kilimanjaro, Rwakamuba, Théo Gracia. Et puis, ma machine est et ça, ce que moi, je rouge, il n'y a pas de baboyo. Ce que moi, je fer rouge, baboyo. Ce que moi, je vert, congolais. Prince Penge. Prince Penge. Il y a 10 autres. Théo Gracia. Ruberwa, Rwakapuba, Rwakaninginiki, Rukuiza, Pitakwira, Nyarugabo, Katerina Nyaregeza, Bizimungu, Lafombwana, Place Wasani Bazoseka. Nicolas Bazolo Petit Warayo, le président de la République n'est pas un magicien, mais il travaille seul. D'accord, tous soutenir Moukoumolo, il travaille seul. Seul contre tous. Tala, Yena Goma. Moi, si n'a pas Congo. Si quoi, yo conseiller, Moussala Noni, Maïzate,
courant ezate, mais conseiller, il y a énergie. On fait ça qu'un rapport n'est pas chef de l'État. Nazo répété. Maï ezate. Nazo la taba fait sans que ce qu'on a maï. Courant ezate ça repassé. Courant ezate. Si quoi yo, rapport n'est pas chef de l'État. Le peuple congolais demande la démission des conseillers qui ne travaillent pas. Là, na koyena ba kombo ba conseiller ba zo travailler. Ata boko mi ko sala boy. Batanga ngate. Keba na wewe ko tanga kombo na yo. Keba. So moni na komi soki na tangi bino. Bobengi ba président mususu parlement. Bopesi bango moko bo corrompre bango. Bobengela nga Gilles. Na koya te. Lokola obengi ngai te. Ozopesa muninga na ngambongo. Abenga ngai. Na koya te. Ngai nza mutu a logique. Ozo travailler te, o corrompre ngai. Oyawa na ki 100 jours na yo. Yo za mutu a IDPS. Est-ce que vous avez entendu IDPS? IDPS Kimuko. Babilokos. Menopause. Biso to bundaki na mukishi. Yo yebi parlement debout nanya créé kiango. Oyebi ango te? To bundi mukishi alobi. Bino bozali force, il y a eu de paix, force du progrès. Et to bundi marche, to lembis votre zonga. Bon, voici les forces du progrès. Ndebisoyi. Kabila yao ya mutu munene. Aye, azobete batu fimu yulu. Mais biso to sali marche. Biso nyonso mulongo, to soken. To comme le quartier. Biso nyonso kaka boy. Siko musée Laurent Désiré azo uta aéroport. Aye boy temisi cortège. Iko banani. Ba handicapé wala iko banani. Balobi le parlementaire de vous. Biso nyonso kaka boy. Le fort du progrès. Kabila keteli na koseka. Biso pe tozo ki pe bango te. Boye bila Congo to wanako. Azalaka. Musala to sali na Congo, eza musala tozo mériter ba fleur. Bravo. Ngai soki na zaki na kati ya armée, basi bachengai général Jules Kaloubi 3 étoiles. Oui. Eza bongo te. Charo mobile. Mutoz banda kobimisa batu na Zando. Batu nyonso ba yebi vrai ou faux? Zando kangani bona na ba bureau de bazako. Chie wana. Azo kende me bazo toucher ete. Yaya, bilo kwa mukishi. Boyebi histoire ya Saint-Michel. Ba petanga gaz ya bol. Fara. Ba bomba ki yango muto tennis civil. Po! Na kwei. Basango ba meminga na basutani wana mbangu. Bachenga na nani na Klota Mama Maria. Na zoka bapemba zozola. Bobende bembe wana. Bembe fongoli misi. Ebandi ba. Ina sacristie. Siko lelo nalia gatote. Yaya. Boulangerie na biso nalia ngote. C'est-à-dire ata soki na singie kotote. Yesu Masia likolo azomona notre cause est juste. Nango tolobi boye, tout soutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo Moamai, le président à Goma, maman ambulance, mais tozo mona ba conseiller, tozo mona ba député. Boko disu en 2023 to voter bino. Biso ba ambulance na bino. Boya, boko so bamba. Bambata. Toko pesa ordre, député yeboy, atela quartier, tela ye. Osaki ni Elma bandaki ko kende ozaki wa. Awa tolobi boy, le DG de la DGI. Oyo biso tonomaki DG à DGI. Ozo sala musala te. Omone poste na yo. Mbongo eza kende wapi? Tala. Soko bengi ngate na sama makambo ebele ya koloba. DG à DG. Oya biso, balobi eza pasteur. Ki pasteur na ezo mono na te. Parce que tu ne travailles pas. Tolingi to mona. Travailler le IGF. Oyo, un mois. De totaliser 100 millions de dollars de recettes. Et c'est un côté. Excédent. Comme le télé Maboko, IGF. Excédent. Lelo, ba IGF bangwana na kopas. Bakangi aéroport.
lelo bazokota na régie des eaux na SNEL bazokota kuna bazosunga mokonzi ya mboka sikoyo yo vandi kuna na babiki na bafrançais na bavesta minene je suis conseiller mpoluka bavesta tai. Merci beaucoup. Naï chef qui travaille au four et au moulin avec un excédent de 100 millions de dollars par mois. Que notre Dieu vous bénisse. Il y a un colonel Karunda à Kakanda qui fait des destructions méchantes dans la mine. Un grand tribaliste, il est un grand tribaliste dans la mine. Il est Katangé, pour voler les minéraux. Sachez bien que le chef de l'État, il est sacré. Son nom c'est Mouteji. Mouteji, on te met en garde. Mouteji, est-ce que la Lubumbashi va général Bazate? Inspection générale Bozate, Mouteji a pillé systématique ba minéraux. Alors bien na Zaka Takatanga, naza mutuya John Numbi. John Numbi, un déserteur. John Numbi c'est un déserteur, vrai ou faux? Vrai. Le col yoza mutuya John Numbi. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Antombolo, tindila biso ba shikata. O ba uti États-Unis. Bakita. Bakanga John Numbi. Bakanga Mouteji. Batende na ye. Loko yo lebi oza Karunda, okotela Karunda, na yebisi yo, bakokanga yo, d'ailleurs aza 84 ans d'âge, alinga kufwa, koko moko boy, ya colonel, ozo répondre nga ke bakeko, banenda kunifunga mu Facebook, yo, bafunda batu na Facebook, tu es en train de jouer avec le feu, tu vas le sentir, bakokanga yo, d'ailleurs na yebisi yo ke Félix azoya na Lubumbashi, bakokanga yo, okosala bloko na prison Makala, vrai ou faux? Vrai. Mouteji, à l'âge de retraite, 84 ans d'âge, azo souba na bilamba, et puis botikiye, un colonel qui rime dans les habits. Ça c'est moqué au chef de l'État. Tokomi na bashikata, o bazo tala bashikata o ba na yoki ba yebisi ngai. Tena la kisari, o bazo lata ba casque avec le système de radiation, le place ou le casque de communication, avec des lunettes, un phare rouge, avec des gilets en balles, équipement complet médical, avec des provisions sucettes, 2 jours sans manger ni provision. Il ne peut se vivre. Au moins, il va gilet et c'est la provision, pas sucette. Ce qu'on a sucé en 2 jours. Akoyoka tanzala te azobeta kaka mbu balobi bazana bagan si bangoy biloko na zoloba filme yango tala bola kisabatu balobi le gars et le cache-nez de ramasses blanches et noires. Nous avons le Chikata et le Ranger américain. Nabango, nous avons le Chikata. Chikata Baouti, Israël, na États-Unis. Tous les Rangers américains, on va quitter le lobby. Lobby, lobby. Les Américains, les grands terroristes, Baouti, na Somalie, merci beaucoup. Bakiteki lobby, na ebisibilo, lobby batubaleli. Merci, jetez les cailloux. Merci beaucoup. Le président Félix, il est le plus bien sécurisé en Afrique. Moukontombolo a commis première en Afrique na sécurisation. C'est-à-dire, à parier, tout ça que Trump. Et ça, c'est un côté. Le président Félix Balobi a salaki formation dans Russie. Yango moni batindile drone de surveillance. Et ça a 9 caméras. 3 caméras nocturnes. 3 caméras diurnes pendant les jours. 3 caméras thermiques. Il y a température. Elles ont la température. Cachiné au moni balati wana. 180 km par heure. Saute aux ans et l'eau comme avait et détecté. Et bien, on dit que la poche, bakangio. Lumbe. C'est quoi yo?
rebelle. Un rebelle tout fait. Biloko. Bientôt l'arrivée du général Mounene à Kinshasa. Général Mounene. Bientôt le général Tchibango aux affaires. Le général Onyo Samamutu Azaki na porte aux États-Unis. Bango na bazo kita. Bazo kita. Ndeko. Général Elvis. Bientôt aux affaires. Pour la contraquer, to boy ba général Kasongo ça va parce que Nicolas comme ko améliore. To ko tchela na se. Papa Kasongo travailler to tchela na se. Travailler maka. To tchela na se. OK, Dieu merci à Zawak. To zolo baboye to bandi. To lingi ngana tikili kolo ya matisaliko. Mama Lili. Maman Lili de qui na Matadi Kibala. Maman Lili to tracasserie à Kosakanate. Maman Lili tozo mettre en garde. Tracasserie to sengi auditorat. Imaginez Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Antombolo. Maman Lili azozo biloko ba maman azonyata lobi. Bota l'état de droit et azobelela. Colonel Lili azonyata biloko bato bazoteka alobi bota la véritable état de droit et azochola biso na yango tosengi na cour de cassation tosengi na hiérarchie mobimba bakanga Maman Nelly plus vite que possible. IDPS viva! Commune ya Kinshasa tozosenga na bourgmestre Kiwa akomisi commune ya Kinshasa ekomi siège ya PPRD. Des réunions butu Kiwa oza mukangami VPM Gilbert Kankonde yokangai Papa Gilbert yokangai lelo na commune ya Kinshasa batiango ekomi siège ya PPRD de réunion à réunion. Alors tosengi état de droit sala musala na OK tolobi boye capitaine moko qui répond au nom de David azana wakading na entrée wakading Kasavubu. Capitaine wana azobuka ba toilette ya bato. Capitaine wana azosala désordre. Azoteka gene. Atie toilette na ye. Papa Kasongo yokangai. Papa Kasenga yokangai. Souciate comme place à côté ka geni. Azana ba poudre oyo ya baketi wana. Ba poudre oyo ya mwindu wana. Soki o bombe, bazobenga ngo bombe. Capitaine David azoteka la batu bombe mukia boye 1000 francs. Batu balangwa. Awa na wakadinga contre Kasavubu. Bakanga capitaine wana kaka lelo. Tozo senga bino. Peuple sengi bino avant que biso moko tolaka cha marché. Tosala déploiement. Si la sengi bakanga capitaine wana o azoteka. Bon, ceux qui te pèsent mot d'ordre. Tokotombo la capitaine wana makolo tokena élimité. Tozana même fief, tozana zandu biso tozana zandu. Ceux qui te meki ko pesa kaka mot d'ordre sikoy. Tokomemaye mapeka tina limité. Maintenant tokosala ngote parce que état de droit ezali, tosengi la Kasongo. Yaka na jeep soit capitaine David. Merci beaucoup na Papa Kasongo, le peuple vous dit merci du travail que vous êtes en train de fournir, des efforts. Sikoyo, Dieu merci. Maman Brigitte Mwanzakabe atuna kiyo. IDPS viva. Viva. Combattre pesa viva elonga. Tangu yo telema. Chadari mutemezo vimba. Oui. Tangu mwamba posa pasu. Apasuka. Yango toyebi sur combattant. Zomi sa vive avec vivacité. Nangam ya banguna na benga. IDPS viva. Viva. Fatime. Combattant et combattante bonjour. Bonjour. Combattant topé sur le kumu na kolo nzambe wazo batela biso na yo. Amen. Oyo tozo sinzela mboka na biso lisu likolo ya nini? Lisu. Combattant lobby ezalaki oyo tobengi ouverture oyo tobengi ya ville ya miba. Voilà. Ba mekaki quand même komeka. Hein pour être batala na ba matériel oyo nanu ya kala.
bameka quand même kobongisa yango mpo ne fiske batala lolenge ndenge kosala parce que baye na bapare nango mosusu ya sika lobi ntango babengi lobi ntango basali esei papa nayebisi bino kolo nzambe aza na biso elongo moko balokoti na bamutyanga ndambo ezalaki na kati ya bamashine balokoti badiama na ndenge akosakana te idps viva yango nazoyebisa yo combattant RDC ezali nkita etondami na bozwi ebele me bandoki minene bafongoli bamadinga parce que biso na yo totikala bapauvre combattant rapport lobby ya union européenne bauti kopesa rapport na bango par rapport ya nini bapesi mokonzi ya mboka losako bapesi ye mpe oyo tobengi ndenge azokuvene malamu na république démocratique du Congo na ndenge anyilaki makambo ya milembwe papa mama balobi ete mokonzi ya mboka azokende dans les bons wana union européenne oyo bino moko boyebi bakolo sanction bango balobi mokonzi ya mboka akontinue kaka ndenge wana idps viva balobi toko soutenir ye oyo tobengaka 100% combattant à part wana yeba déjà lobi bomonaki soi-disant marche de santé moko papa yango nazoyebisa bino bana changu esengeli bino botelema botala nsima bozonga ba Martin Fayulu epa na ye eza awa soki na limete soki awa na Gombe me azolunga na mutuka na ye akele kosala ka marche na changu yango tolobi bandeko na biso bofongolaka meme miso parce que ye akoki kobanda marche koto te na Gombe jamais leader akolungwa jamais na fief na ye ake na fief oyo tofemengi fief eza ya yo te papa toyebisi bino na minute oyo merci oyo tobengi na la police na biso bakomi la police moko tellement oyo tobengi la police professionnelle par rapport ya nini tomonaki lobi mutuka nyonso batobolaki yango bapine ande papa azalaki na susi kutu ya marche te parce que bakitiaki na mutu bapesi kiti avandi azozela ba bambele pine eza mutu moko azotia desordre na mboka pa aza aventurier papa bato balandaka na comprendre te est-ce que Fayulu aza congolais est-ce que Fayulu aza opposant est-ce que Fayulu est-ce que Roiko Kokana est-ce que aza leader bota la qualité ba leader bapesi kiti avandi na ye soki yo sympathisant na ye batindaki yo na balabala balinga kokanga yo me intervention na ye linga kozala te idps viva wana toleki combattant d'élite bolandaki bino bo Kabila akende kotala kengo wa dondo ezali likopa oyo tobengi ya bandoki atala kengo wa dondo ndenge ye moko d'abord akulona peuple congolais lisanga ya banchor mais tomoni quand même kengo wa dondo lelo azosibiri oyo tobengi cause oyo asala république démocratique du Congo akomi bazotombola kotombola obosana te Etienne Tshisekedi wa Mulumba ata ndenge akota mabele awa est ce que batombola Etienne maintenant ke mwadon bazotombola etina loketo elakisi masumu ebele mais tomoni lisanga bandoki lokola Hippolyte Kazembere Kanambe elobi akende kotala ye nayebisi bango mpe tozoyebisa bango oyo ezali Congo ya bakongolais yango combattant place nyonso ozali toboya élection te tozokende élection avant élection il fallait tokende recensement général toyeba nani azali congolais nani azali congolais te idps viva combattant toyebisaki bino lobi boye à propos ya message ya Jara Souberwa message ya Jara Souberwa azoloba ete bino bakongolais bolimbisa est-ce que bino bonimi yango alobi bolimbisa alobi biloko oyo asalaki yango pone fiske ezalaki na cahier de charge ye pa akutaki yango mais soki tozongi mwa nsima na conseil des ministres mais mokonzi ya mboka ayebisaki ye apesa rapport na ye oyo mokonzi ya mboka soki atindaki ye ou bien frais de mission ou bien apesi rapport oyo soki batindaki ye yango tomoni mutu abatami na nsima na ye ezali luluka oyo tobengaka cowboy fatigué parce que nauti kolanda oyo tobengi interview ya muzitu alobi par rapport ya baloi oyo bango basala mais ne fiske batiaki likambo ya milembo te ndenge FCC baza makasi na bamontage bameke kozwa likambo ya milembo baglise yango po ete ne fiske bakokisa na cope na bango Ajara Souber azowanga na cope ya milembo ayebi yango te merci tondimi mais ne fiske batindaki ye soki na milembo bakendaki koinaugure bukumesa milembo na lolenge nini po toyebisa bango bazali lukuta munene il fallait que Ajara Souber a démissionné en désordre
combattant d'élite. Nazo ebisabino Kishasa bawe bavanda na chambre boyokaki bino moko lobby délégation sous ma militaire bakitaki. Bawe bazalaki lelo à partir ba 4 heures boyokaki avion ya munene ya américain na bana libu mundunda. Boyokaki ne banda ko vibrer même na banda bawe bavanda na chambre bomona ki présence ya lokito ba avion na l'air tozo lobao. Bana mai bakitaka te basali nini? Papa otali bango bratina lo. Papa yango na ebisi yo délégation ya Kabila banemi bazokende koluka mama Marthe na butu. Yango to ebisi tous les combattants bazana la limité. Boza la lisu likolo ya nini? Bobosa la maloba ya kitenge yesu te na terrain Vélodrome. Alobi coalition entre FCC et Kabona Banaka. Le Seigneur li bango bakanga bango moko na bolokwe. Awa na so ebisa yo présence américain. Bato FCC bazobela pulu mikolo yo bakomi ko ensekela ka calendrier bayebi mukolo ba okendete biso pe to koyebisa bango mukolo yo to ko en charger na bango te to ko beta bango to benga ka chikumbushi en désordre combattant d'élite to koyebisa yo zala serein to soutenir Fachi parce que yebisa ki bino Fachi lobi fala lunga Kishasa kende oyo to bengi na Lubumbashi mais normalement nazo yebisa yo Lubumbashi déjà mobilisation et bandi bazo ya mamu kwa tomolomo wa mai par rapport ya nini bande kona biso soi-disant baya oyo to bengi bamibenga baswahili na kimukolo balingi kozwa kote ya katanga bazako mibenga bazwa baswahili mais biso toyebi ba vrai baswahilien oyo to bengi mutu lokola kingo wa kumwanza mtoto ya katanga mais ba mususu wana baya na katanga na kimukolo lokola kabange numbi aya katanga na kimukolo bi ayate mais à part wana combattant yango mokonza mboka ifala kita na katanga oyo to bengi selon na katanga kuna boyokaki ba rimer bande kona biso nga komeka mona attentat na bango esimba kite na katanga mais na minute oyo katanga ezali contrôler oyo to bengi na bakatange bango mo awa combattant pe na Kishasa toyebi bien tozo sila na bango kala mingi te yango toyebi si yo combattant sele kaka sentir parce que mokonza mboka ayambaki oyo to bengi Tamwe Mwamba ayambaki oyo to bengi Jani Mabunda abeni bango matoi alobi na moni quand même bozosala na complissement ya peuple congolais te cette fois-ci bajuge oyo bapretaki serment ndenge nini bazotraîner po ete bino bokena bango na kati ensemble baprete mpe sous serment mais awa nazoyebisa bino semaine alengi ezobanda esengeli boprépare déjà oyo tobengaka masolo section ordinaire parce que po ete baprete serment awa nazoyebisa yo masolo eza kitoko yango toyebisi yo combattant tozali koemboîter les pas comme Jésus Christ de Nazareth alléluia tokoévangéliser IDPS comme des témoins de Jéhovah papa maman yebisa mwana no na ana ndako na minute oyo soki azalaka kuluna aluka kopa sala parce que soki na minute oyo tozwi ye na nzela yeba tokosala ye bekolo awa toboyi badésordre na République démocratique du Congo tosimba na bomoko po ete biso nyonso na nsima chef de l'État Jean-Pierre Mbemba na moma oyo nazoyebisa yo bapesi ye bainvestisseur po ete batelemisa Sibe Zaïre alobi makambo alamuka ayoka ngo te oyo tobengaka na MLC alobi Martin Fayulu avant zwa décision ya lamuka il fallait ovandisa biso tous les 4 leaders IDPS c'est viva yango nazoyebisa yo Martin Fayulu bazoguide ou bien bazoguide ete bota la place tosuki na ye maloba oyo bandoloba oyo Fachi bazoguide bos mais nzoka ye bayebisi ye boye le bauti kopesa ye ngwende oyo na bango ya lamuka balobi avant zwa décision même déclaration moko faut biso 4 leaders tovanda soki tomoni déclaration eza iyo to permettre osala yango nayebisi yo combattant tosimba la main dans la main tozala lisu likolo ya nini mpona lelo ngai na suki awa merci beaucoup pesa mboka alakisi bango clair bajuge oyo bino bosali par tous les moyens mpo baprêter serment te na kati ya assemblée bosala na lombango nyonso tu baprêter serment bamabunda na Tamwe Mwamba baafirme mokonzi ya mboka clair ke no tosatache na oyo lobi mais kobima na bango bakei place na bango bamelaka babiloko na bango makasi bachanger décision alors yango wana nazoyebisa yo mpe zala vigilant boye to boye te yoka Jani Mabunda na Tamwe Mwamba bango balobi bakoorganize te puisque Fachi il faut revoir oyo tobengi banomination wana mais eza kozongisa mokonzi ya mboka na nsima puisque na Belgique asi ayebisaki bango clair alobaki ke bajuge wana oyo baboyaki kokende koprêter serment liboso na ngai basi bazwi carrière na bango
bakotisi yango déjà na mai faci be siko yo kati siko ma Janine Mabunda babimi epa mokonzi ya mboka bandimi makambo ya lobi kokoma kuna na kinga kati allez bachanger bango oyo tobengi mémoire puisque président dia merci auto oyebisa bino awa Kabila pe aleli nazoyebisa yo Kabila lobi akutani na Kengo Odondo bomonaki te alobi Kengo Odondo kendo sengela ngai epa Fati nakende kwata na moto IDPS FIFA puisque yoka Fati be yaya zongisaka slogan awa toyelaka nde actualité information to réfléchir place makanisi suki toyebake no place wana tokosala boye to boye te alors zongisa slogan Fati be IDPS viva IDPS viva IDPS viva Tshisekedi super-héros national, Félix président de la République, le peuple d'abord, Fati Beton. Bon, tokoya kwatake ba mabunda sima tokotana na actualité obino boyebi ya Martin Madidi boto boyete. Ezalaki mukolo alobi bandeko na ngai o bango balobaki ke ba sala marche. Ko tomoni ndeko Madidi akei afandi batu bazati akomi kosela batu. Minute muke mon troupement ye wana auto banda marche. Chance ka son père a recevoir qui déjà message. Et pango bilake no mokonza mboka boy déjà ba minembo. Et puis bato basala ki wana bomoni ke marche ça qui ya minembo et comment qui ya bapine. Fati be. Qu'est-ce qui se passe quand son ABC ndeko? Awa Fati Beton asi annulé makambo minembo. Boza na droite ya kotambola pona babiloko. Alors kota na dit na yo kende. Awa baboy makambo marche Martin Fayolo azate. Biso photo ça la marche puisque minembo faisonga. Ndeka songa lobby puisque muzito là ba yebisa bango déjà ya bandai ko banga wana banga ba soda donc là mon cosmo ka sa papa boko tala ouais na yebisa bino mamba solo Fati be siko elo ka salami esanini muzito atali ndeko na lobby yo ko bomsanga pamba koti na kanga siko là Martin Fayolo atikali ba yebise monsieur oko tate na kati aka très teti ndeka songa suka pesi mitindo ale bo crever ba pine wana babimisi ba bayonnette ba crever tous les 4 pinés yaya na so biso Martin Fayulu olia akufa pona minengwe akomi ko kufa pona ba pinés na ye oyele na lokola mwana muke alobi na kokende te soki ba pinés na ngai zongi te ndesiko commandant moko atali alobi boye Fati be monsieur ocha makele na pamba oyebi ke mutu ko ba peso e pa moko mboka alors soki ba toboli ba pinés donc l'état toboli ba pinés na kwa sepenge nande kona bangwana ayembaka wana treti elonga koloba isati nde bafandi wana ba yeko comprendre que non muto asa koluka oto bengi baloba ke dictature or que na kati ya dictature pe fo bakotisa pilipili ya wana bomoni bapanzaki bango batilizaki bakasi mais eloko kokama bango bakomi kuna na dispensaire balobi ote babetaki biso bamasasi ya wana toyebisa bango Fati aza ranger abeta ba policier même na Belgique abeta ba policier même na bamboka boyeto boyete mais au président ndenge nini ba policier bazo fandisa na afandi pe na toujours na kati actualité politique pression judiciaire Fati be pression judiciaire sur le clan Kanambe ezalaki descente ya IGF voilà IGF baza ko sala musala ya to betena IGF maboko makasi les deux géants il y a Africell Batouana Bakei puisque IGF faisait ça nous saluons son boy fanda na yo voilà mais là biso te salabino ke beta maboko puisque akoya même atawa poni ba papa ba ça la pression puisque c'est un ateo ça diplôme aux à la graduité aux à la peine la pression ba biso ki puta ibibongo kende ale toki ya désordre boto bote alors ba kiti na Africell ba kuti Africell les réseaux il y a ba Kabila donc Kanambe donc famille à Kanambe nde bakolo Africell wana alors des aboye les deux gérants d'ailleurs basali bango audit va comprendre que bateau va foutre à campa quoi l'état te alors on a descente à IGF les deux gérants tout la mousse yaza bakiminde bazana toza ko comprendre te bakei wapi alors il faut comprendre que réseau wana ya Africell il faut devoir République démocratique Mbongo ya on a moni IGF asa ko sala musala ni tete pas IGF na koyeba que non Africell les a Kanambe puisque Kanambe za bato baloni babilo kwa mabe na kati ya mboka
Alors vous devez comprendre que non, ce qui est là qui est kokutana na kengondo de pas passer carte à souka puisque moni que ba professeur wana nyo surtout baza pembeni na ye baza kolobelo ko mon côté baza ka retour mais ko ba pesa procédure normale o akozonga ezate puisque Kabila il faut bien comprendre malgré Ferdinand Kambenge soki nani wana soloba azana devant ya koloba yango te pourquoi constitution na biso epesi mutu kaka mandat moko renouvelable eza bote siko biso avec otobengi na des partenaires na biso nzambe na États-Unis puisque bolandaki otobengi Charlemagne Jacques Mbemba lobi abwakisi makambo ya Fayulu ake makambo na ya sali visite moko na bosani place wana puisque chombo eza na charge te alors balobi que Charlemagne asa yebisi bato na ye clair alobi nga nazosala makambo na ngai ya MLC alors soki lamuka baza koluka makambo mosusu bafanda yango bomonaki des personnes kaka Jean-Pierre Mbemba nani Muzito na ndeko na ye toujours na kati actualité politique eza lisusu tobengi information eza kocirculer lobi ya makasi oh pourquoi Fatia côté ici conseil magistral papa conseil de magistrature côté pourquoi puisque l'air Fatia considère Bambunda wana mibale ayebisi bango que dans un bref délai ba organiser alors yango na bengaki bango nyoso tout puisque muto ayaki na bango eza Jean-Paul Mukolo Kokesha wana ça donc muto oyo Fatia za ko travailler na makasi alors vous devez comprendre diplomatie eza wana pourquoi FCC baza ko luka kaka bazongisa les deux juges rwandais na cour constitutionnelle wana ba médias zolobate bato Congo ezokoloba te mais Fatia longoli ba Rwandais papa ba Rwandais wana mibale bazalaki na kabali pourquoi baza ko insister toujours ba juge wana et puis Fatia fait à lobby net na kozonga na simate ezali déjà otobengi histoire déjà passée yango na bomoni FCC za kolala te mais za babi Fatia zo beta FCC eza ba kao o pena que il faut ba lobela yango puisque déjà Fatia kolongola déjà des juges et la qui s'y a ça puissant boto boté puisque ceux qui ont moni FCC baza côté le makaka que non ba revoir ba des juges ba revoir des yepé aboyi yana to ebisa mu kwatombolo a combien plus forte réseau bato ba kozala kaka yo lobby bango ba kala compte yana biso pe tozo senga a frapper boto boté il faut frapper puisque boyo kike ba koti na kati kobima ba kela kinga kati ba changer idée alors cela veut dire que mu kwatombolo doit faire des sommiers pour penser d'abord malgré autre bengi diplomatie à Sanango puisque bateau ba landesco ndenge population zo ko souffrir te bango ba komi osala selon FCC alors to sengi na mokonzi mboka Janine Mabunda na Tambwe Mwamba ata ba organiser te ba juge wana ba sala ba prêter serment ba banda musala pona ke ko chite dossier ya Minembo Bolandi Azaria Souberwa awangani alobi nga nazala problème te ezali Théodore Ngwabil soki Ngwabilo oyo ya Sud Kivu yende mutu ayebisi yango na tozotuna voilà yango na tozotuna entre ministre na gouverneur nani azana oyo tobengi suprématie ya kolekela moninga yango na vous devez comprendre eza complot siko décision ya Fatia na makambo nyonso tu oyebisa mutu alamuka oyebisa ye te andimandima te Fatia alingi otobengi kolongola Zaria Souberwa ou soit kokanga décision ya Fatia ngwana décision ya ye ngwana donc kolongola ye na ministère ou soit kokanga ye nde décision ya Fatia nde décision ya ngwana bomoni oui décision na ye ngwana ngana zo biso vérité puisque soko moni akomi ko sala ba point de presse banini ebele à comprendre déjà que non kuna ebeli déjà te makambo déjà c'est baby yangana mukwa tombolo ba Zaria Souberwa wana nyonso tu to sengete bazala kokanga alors pona ke ko chite ngoika sanji aleli alobi école nanga ebeti na ya pourquoi puisque azana école na ye na mboka alors toyebisi wana ezali babe ya kofinga mokonzi ya mboka eza chiba et puis école na ye balobi bana basaka mayele te akeko recruter kaka bana nganda jika côté na bangwana kuna donki mayele zate parce que ba comprendre l'examen ça là qui nango facile puisque moi na yon surtout ya Kasai oriental azoki diplôme na ye et pourquoi pas quand école yango ka sanji de saline ya alors vous devez comprendre des alibabe munene o elatie puisque jamais moi na kofinga papa na ye hein le respect dû à un chef c'est quelque chose de très sacré le ba mobutu boto boté si kongo ka sanji za ko regretter alobi école nanga et jouer pourquoi alors pendant que ko chité
ezalaki mokolo ya lobi bainforme nga ke non après avoir drone kokita bachar de combat mpe ekitaki bachar de combat mpe ekitaki donc eza baappareil moko ya makasi yaya atika na to instauré kimia. Sans la paix c'est tout à fait difficile ya mboka ekende liboso puisque eloko faci azoluka nini este kimia bujimai kimia oto bengi bandundu donc partout sikoyo yo ozoluka olia ozoluka musala lelo bainvestisseur bakoyawa mais kuna bazoboma bandeko na yo eza oyo tobengi démocratie te puisque oyo tobengi le peuple d'abord eza peuple nyonso yango wana bomoni baarmé wana nyonso ezokokita eza tout d'abord de un bapesa nanu kimia lelo sikoyo tokoleka na kimia nde bainvestisseur sikoyo bakomi kokita désordre po tozwa misala yango wana bayebisi nga alors baarme ya makasi ekitaki même bachar de combat donc soki na chargé téléphone bao baluka bakozwa en tout cas balobi topesa banumero yango wana plus 243 97 38 47 938 97 38 47 938 en tout cas napesi la